Kin Live, magazine proche du Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Bote bande ko balandi pe matonda ko landa bansango na zela magazine proche de Kinoa Kin Live boye malamba papa mama bansango na mukuse yango yo batu bawei basusu bazoki bapota na lubero na etuka ya Nord Kivu sima ya bombardement ya batomboki ya M23 mercredi 19 juin 2024. Mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi Tshilombo asili komonsa elongi na milulu ya investiture ya président sud-africain Cyril Ramaphosa o asili kolapa seleka mercredi oyo liboso ya population sud-africaine oyo azwi mandat ya mibale sima ya démission na ye na ebonga ya ministre délégué na ministère ya environnement Stéphanie Mbombo Mwamba akoki lisusu te kuangage mbula matadi etalisi premier ministre Judith Suminwa Tuluka. Ministre d'État et Justice Constant Mutamba a passé Mikolomi Balet au 48 heures dans l'entreprise turque Milvest pour la Silissa Moussala ya réhabilitation ya Kati ya palais de justice na Gombe. Simako contre le ville ya Kinshasa et colère de Safrika pe Mokili Toya Kaliboso na Bino pour l'hôtel Saman se tokuta na Kinango ignorance à la terre. Moko na Moko aiba boko be masolo de Tolobi Kin Live magazine proche de Kinoa. Kin Live, magazine proche du Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Ba papa, ba mama, ba na Congo démocratique, tembote bipai bien, sobozili baku, ya kolanda bansango na lokota, lingala nanzela Kin Live. Édition lelo, eko fungwa ma, na bansango ou. Mokonzi ekolo Félix Tshisekedi Tshilombo asili ko participe mercredi 19 juin oyo na milulu ya investiture ya président Cyril Ramaphosa oyo peuple sud-africain ebi na kopesa mandat ya mibale. Na siège mbula matadi ezomi na centre-ville ya Pretoria esika oyo ekenda nsango eponamaki pona koyamba mercredi 19 juin 2024 oyo milulu monene ya investiture ya mokonzi ya mboka Afrique du Sud Cyril Ramaphosa oyo aponami mpona mbala mibale na Assemblée nationale. Na libaku oyo bakonzi ebele ya Afrika bamonisi elongi kati na bango bakonzi ya bikolo ya SADC lokola ba homologue na ye mokonzi ekolo Congo démocratique Félix Tshisekedi Tshilombo amonisi elongi na milulu ya mokonzi ya mboka Afrique du Sud oyo aponami mpona mbula mitano. Elembo monene etalisi kokembisa boyokani kati na mboka Nelson Mandela pe kolo Congo démocratique. Sima ya ba hommage, mokonzi kolo RDC alandaki na bokebi pene ya ba homologue na ye, milulu oye bandaki na bokoti na mpoasa ya mokonzi ya mboka Afrique du Sud Cyril Ramaphosa pe molonga na ye, wapi ba ya mamaki na lokumu. Na septantena, Cyril Ramaphosa alapisele kaliboso ya cour constitutionnelle ba membre ya parlement pe ba nkumuto ba roi traditionnel ya ba différentes ethnies ya Afrique du Sud. Milulu oyo esimbamaki pe na batir ya 21 coups de canon na démonstration ya armée de l'air ya Afrique du Sud. Mbula tukumisatu ya lipanda boyokani pe bofuluki uta a partir de Koufa na maloba na ye président Ramaphosa abengi banso na bomoko pe cohésion pe atalisi ete azali mokonzi ya mboka ya ba sud-africain nyonso. Na maponami ya le 29 mai Congrès national africain elongaki na 40% ya bavoix pe babengaki basusu na masolo mpona kosala majorité parlementaire. Wapi Alliance démocratique oyo elongaki 21% ya bavoix etyaki mokoloto na boyokani mpona kokela mbula matadi ya Union nationale. Wapi parti Zulu Inkatha oyo ezwaki 17% eko participer. Na suka milulu mokonzi ekolo Congo démocratique Félix Tshisekedi asololaki na ba homologue na ye oyo pe babengisamaki na milulu ya investiture. Tolobi tibokoyoka. Totikala na présidence de la République wapi mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi Tshilombo ayambaki délégation européenne na bokambami ya commissaire européen en charge ya ba crise Janel Lenarchich oyo azwi mokano ya kobakisa likolo ya 64 millions 35 millions d'euros ya aide humanitaire kuna Est Ecolo Congo RDC. Mécanisme européen ya bobatelami ya ba population civile na eleko ya ba catastrophe elingi kopesa maboko to aide humanitaire na ba victime ya Est Ecolo Congo démocratique.
Na etinda ya mosala na Kinshasa, commissaire européen Oazel na Mukumba ya bobate la miyaba civil pe gestion ya ba crise, ayamba makina mokozi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Janez Lenarchich, ayaki koyeba na mozindo crise humanitaire, etungisi esteko lo Congo démocratique ou ezali na bitumba. Na koyoka ye, lisanga ya bikolo ya Europa, ekokoba kopesa lisungi na population ya esteko lo Congo démocratique, wapi lolenge ya kobika ya batu ekomi mabe makasi na 1 million ya ba déplacé au babaki sami. L'Union européenne est le deuxième bailleur de l'aide humanitaire à la République démocratique du Congo. L'année dernière, nous avons débloqué 100 millions d'euros. Cette année, nous avons commencé avec 64 millions d'euros. Et ces jours-ci, j'ai décidé de demander à nos autorités budgétaires d'approuver un renforcement de 35 millions d'euros. Parce que la situation humanitaire s'est dégradée cette année ici. Cette année, depuis le début de cette année, il y a presque 1 million de nouveaux déplacements. C'est horrible. Sima ya Kinshasa, Janez Lenarchich, a kosa la visite na basit ya ba déplacé na Goma, Katina Yango, Mugunga, Tolobi, Tibokoyoka. Na lobaki yango na ebandeli batu ba wei basusu bazoki ba pota na Lubero na etuka ya Nord Kivu sima ya bombardement ya mercredi 19 juin 2024 oyo na batomboki ya M23 oyo basungami na Rwanda na koyoka société civile ya Eteni wana ba déplacer ebele bazali kokende bipai wapi sécurité ezali. Si ma démission na yena ebonga ya ministre délégué na ministère ya environnement Stéphanie Mbombo Mwamba akoki soki mokete kozwa lisusu engagement na kombo ya Mbula Makadi Mokano ya première ministre Judith Suminwa Tuluka. Stéphanie Mbombo Mwamba ministre délégué près ya ministère ya environnement pe développement durable Oazel na Mukumba ya économie ya climat asili kotika démission na yena gouvernement Suminwa Pona mayimatali ye moko mardi 18 juin. Mokonzi ya mbula matadi Judith Suminwa Tuluka. Atalisi yango pe na mokonzi ya mboka. Oyo azwi acte. Talantina nanzela ya komunike. Mama mokonzi ya mbula matadi atalisi ete. Loko la zeli susu na mukumba ya litate. Stéphanie Mbombo Mwamba. Akoki lisusu soki mokete ko angaje gouvernement. Ko bandalilo. Ekomi kabinet ya premier ministre. Ngonga moke sima. Nanzela ya compte Twitter. Ministre délégué Yakala, atalisi ete zeli pona ba convenance personnelle, nde azu mokano makasi ya kotika ebonga na ye. Na mokonzi ya mboka Stéphanie Mbombo Mwamba, atalisi reconnaissance pona mokumba ya l'état epesa melaki ye. Pe na première ministre Judith Suminwa Tuluka, apesi matondi lolenge ya pona ki ye. Na koyoka bato ebele, démission ya Stéphanie Mbombo euti na motema na ye mokote kasi batindika ki ye. Entourage à Mokozi Mboka Félix Tshisekedi et l'obéli libunga monene to faute grave à sali kasi kozanga kotimbola na mozindo batu mosusu bazali kolobela mobembo asalaki na Congo Brazzaville wapi akutanaki na président Denis Sassou Nguesso atako alongwe Stéphanie Mbombo Mwamba atombeli manda elamu na gouvernement Suminwa tolobi tibokoyoka. Na lobaki yango na ebandeli, ministre d'État ya Justice Constant Mutamba, apesi mikolo mibale to 48 heures na entreprise Turk Milvest, ya kosilisa misala ya réhabilitation ya kati ya palais de justice na Gombe. Na visite inspection mercredi 19 juin 2024 na chantier, ministre d'État ya Justice Atelseki Koyimayima kotala lolenge misala ezali kotambola. Nantina wana Constant Mutamba, abengiseki na lombangu bakambi ya entreprise Milvest, oyo alaki komobilize makoki esengeli pona kosilisa misala na lombangu. Libanda ya mikolo mibale epesameli bango, ministre Constant Mutamba apesi mitindo na Milvest po ete afuta nyongo ya misolo ya basali kozanga kozela pamba te pona ye likambo wana ekoki kondima masoki mokete. Nous venons de faire l'état de lieu, son excellence monsieur le ministre, et les travaux de l'intérieur, nous commencerons cette semaine, donc dans les deux jours qui suivent, pour donner un nouveau image du ministère de la Justice avec les réhabilitations faites. Donc ce n'est pas Milvest directement, c'est la sous-traitance. Et juste après ici, nous allons aller parler avec M. Kobo de la situation. Wanaye Liboso Yabasali,
Constant Mutamba, atlasaki ete état des droits mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi alingi ezali pona koto sape makoki ya bayimboka. Ezali wana pona ko rétablir état de droit. Mokonzi ya mboka lobelaki biso ete état de droit elakisi koto sa mibeko ya mboka. Oui, exactement. Mokonzi ya mboka akoki soki moke te kosepela ete bakongolais bazala maltraité. Asali mosala na yo esengeli bakuta bazokonvoke immédiatement. Réhabilitation ya palais de justice na Gombe ezali motuya mpona justice ya mboka. Pamba te batima wana ezali na bajuridiction minene ndakisa Cour suprême de justice. Misala ya réhabilitation ekobongisa ba condition misala ya ba magistrat pe ba greffier na kopesa service ya malamu na peuple. Tolobi Tibokoyoka. Yanko ezali kopesa maboko na ministre d'état ya justice Constant Mutamba, secrétaire général ya Senko, monseigneur Donatien Cholet atalisi yango kolandisama na détermination ya ministre ya Sembo ya Sika ya kokanga miyibi pe ba fossoyeur ya mboka RDC. Kolandi samana etumba na ye ya kocha maboko na miyibi ya misolo ya mbula matadi, ministre ya justice pe garde des sceaux Constant Mutamba a zwi message ya encouragement ya conférence épiscopale du Congo. Liboso ya bapanzi sango, secrétaire général ya Senko monseigneur Donatien Cholet a pesi longoni na molende to détermination ya ministre ya sika ya Sembo wa talisi wuta bopona mina ye kokanga miyibi ya misolo ya l'état pe bafossoyeur ya ekolo Congo démocratique. Na yango Nganga Nzambe Katoliko Oyo alaki kopesa maboko na ministre d'état na etumba na ye contre bambuma mabe na société. Kozanga kotia mayi na monoko, monseigneur Donatien Cholet atalisi ete miyibi ya misolo ya l'état pe bafossoyeur ya mboka yango bazali na molongo ya ba magistrat pe na ba cabinet ya ba ministre. J'ai appris que il a dressé un chien un berger pour traquer tous les fossoyeurs de la République. Je l'encourage dans ce sens-là, que ce ne soit pas un chien à copal, mais un chien vraiment qui va vraiment traquer tout ce monde-là. Ces fossoyeurs, on les trouve parmi les magistrats, on les trouve parmi les juges, on les trouve dans les ministères, dans les entreprises d'État. Donc, nous comptons sur sa jeunesse, sur ses énergies pour qu'il puisse apporter un souffle nouveau. Recommandation à secrétaire général Yasenko et Pesami Ngonga Moke, si ma ministre d'État et Justice peut garder des sceaux Constant Mutamba, Koyamba Gilles Alingete, inspecteur général chef de service ya IGF, Oyo Asengaki, ba dossier ya Baiba Tangama, lokola miyibi ya misolo ya l'État. Son Excellence, Monsieur le ministre d'État, ministre de la Justice veut faire de la lutte contre la corruption un élément important pour faire avancer le pays. Et dans ce cadre-là, il nous a donné des diligences à faire le plus rapidement possible, notamment transmettre tous les rapports de ces trois dernières années ayant établi des faits de corruption et criminalité financière pour que le ministère de la Justice s'en occupe. Mokolo ya remise et reprise les 13 jeux moleki, Constant Mutamba atambolaki na chien berger pendant qu'hôtel sa ete na mutu ya ministère ya justice pe garde des sceaux aye tourisme te kasiko sale la mboka. Tolobi Tibokoyoka. Vice-gouverneur Yetuka Nord Kivu, Jean Romial de Kuka Lupopo, Nakasindi, Ponako Lukabiano, Nabakokoso, Ba Komelesan, Yaeteni Wana Bazaliko Kutana Nayango, Yako Futaka Misolo Yadouane, Uganda Ezaliko Senga. Na Etinda Yamoyange Letuka Nord Kivu, commissaire divisionnaire Jean Romial de Kuka Lupopo, Akomaki Lende na cité ya Kasindi, Ezwami na Monde le Kolo Congo Démocratique pe Uganda. Motinda mia gouverneur militaire Peter Chirimwami aye komona na miso situation humanitaire pe koluka biyano na likambu ya déchargement ya ba marchandise na Kasindi pona kopesa ba komelesan kongole makoki ya kotambusa musala na bango malamu na esika ya kufuta misolo ebele ya douane voisin Uganda zali ko imposer bango. J'ai été dépêché par son excellence monsieur le gouverneur de province le général major Chirimwami Kuba Peter
pour venir m'enquérir de la situation, notamment et surtout sécuritaire, qui prévaut ici dans la cité de Kassindé. Je crois que tous vous savez ce qui se passe un peu ici. Quelques heures qui ont eu lieu avec nos voisins d'en face, notamment sur le fait que certains commerçants ont été peut-être conduits par les leurs ou bien peut-être d'en face. Et nous sommes venus essayer de voir un peu dans quelle mesure nous devons ressouder nos relations avec les amis d'en face et corriger ce qui doit l'être de part et d'autre. Bakonzi alitana eteni oyo bamilenge la kipenza pona koyamba na limemi apel okumu vice-gouverneur ya Nord Kivu na Kassindi Tolobi Tibokoyoka. Kokembisa sécurité pe komatisa niveau ya alerte sima ya tentative ya coup d'état le 19 mai moleki mokonzi ya police ville ya Kinshasa général Blaise Kilimbalimba alaki déploiement ya ba policiers pe ba faire des scènes à ba point chaud ya Ngumba mokonzi Kinshasa. Évaluation à situation sécuritaire ya poso moleki na Ngumba mokonzi Kinshasa kopesa mitindo ya sika po na likambo itali bobatela mi ya bato pe biloko na bango. Ezali Maya Mutuya esimbaki parade ya lundi na bokambami ya commissaire provincial ya police ville ya Kinshasa. Liboso ya ba différentes unités ya police nationale, commissaire divisionnaire adjoint Blaise Mbula Kilimbalimba atalisaki ete libanda ya ba patrouille mix police FARDC ba elema ya police pe ya mapinga ba kobakisama na ba point chaud ya capitale kota la menace o ezali kotungisa ville. Wuta likama ya 19 mai moleki. L'avantage c'est porter plus haut, encore plus haut, le niveau d'alerte sécuritaire dans la ville de Kinshasa. Vous savez les menaces qui nous guettent depuis le 19, c'est là a fallu qu'on puisse réfléchir autrement pour mener plus haut le niveau de cette alerte. Donc il s'agit des points chauds en sus des patrouilles mixtes. Commissariat provincial, 14e région militaire et task force. Nous allons déployer, et c'est dès ce matin, des policiers et militaires pour marquer la présence et pour surveiller les comportements de tous ceux qui menacent la paix et la quiétude dans la ville-province de Kinshasa. Kaka na parade au numéro 1 à police de Ngumba Mokonzi Kinshasa a rappelé qui mibeko ya botosi ya code de la route bo pekisami ya deuxième bande bo koti ya ba moto na Gombe bo pekisami ya mituka o eleki 20 tonnes komata na baso de mouton bo pekisami ya kotambola na manduki pona ba policier o bazali na ngonga mosala tepe bongo na bongo. Nous devons lutter contre les embouteillages, nous devons avoir des policiers qui doivent circuler sans arrêt dans la ville quand ils ne sont pas de service. Pour la générale Blaise Mbula Kilimbalimba, Mikano Nyoso Oyo, Ekotombola Bokengi, Pe alerte. Kota la ba menace sécuritaire, Ozele Ngumba Mokozi Kinshasa, Wuta tentative yale 19 mai moleki. Tolobi, Tibokoyoka. Namalita ya nécropole entre terre et ciel, ne mama Blanche Tunasi a kopé ma po na libela kasi yambo abokunda mianzoto, azoki ba hommage mérité na stade Tata Raphaël, wapi mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi na molonga inaye bazalaki. Na stade Tata Raphaël, ndebisika nzoto ya mama Blanche Odia Kandolo, molonga ni ya pasteur Marcelo Tunasi, ezoki ba hommage ya suka. Banganga Nzambe bele ekolo Congo démocratique pe kouta bikolo mosusu basanganaki elongo na bandimi ya église la compassion pe misusu lolenge ya kotalisa bomoko pe kokabola mawana pasteur Marcelo bana na libota o ebungisi moko kati na bango bakonzi ya mboka ebele basalaki déplacement na stade Tata Raphaël ndakisa mokonzi ya mbo ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo na molonga inaye Denis Nyakiru. Oyo na bokumi na bango ba cheki fulolo ya matanga liboso ya kunda ya mosali na Nzambe Blanche Tunasi wana ye kozwa maloba na pasi na motema pasteur Marcelo Tunasi asalaki litato lito témoignage ya makasi pona o azalaki mama ya bana na ye kolobaka ete sima kotika nzoto na morgue azongaki lisusu kobondela na elikia ya kosekwisa mama Blanche Odia Kandolo Tunasi kasi pamba ya koyeba izali ete Blanche Odia Kandolo Tunasi atiki sima na ye bana minei. Abungisaki molimo le 12 juin moleki sima ya arrêt cardiaque na mboka Turki.
Namalita ya nécropole, ndenzo tamowei ekope mapona libela. Tolobi, tibokoyuka. Bolandi sama na maloba ezanga lokumu wabimisa contre pasteur Marcelo Tounassi, bokambi ya église la compassion, prophète Denis Lessi, asengi bolimisi. Mieux vaut tard que jamais, baloba na lopoto, prophète Denis Lessi, asili kosenga bolimbisi na mpoisa, na pasteur Marcelo Tounassi, oyabungisi molonga inaye, na koyoka Denis Lessi, ezali kolandi sama maloba ezanga lokumu, abimisa contre mobate limpate ya église compassion de asengi bolimbisi. C'est au nom de Jésus-Christ que je présente mes excuses au pasteur Marcelo Tounassi. Mes propos ont choqué lors du décès de notre maman blanche. Je présente mes excuses et réitère mes condoléances. Que Dieu vous bénisse. C'est avec beaucoup de regrets que, avec larmes aux yeux, que j'ai compati avec mon frère pasteur Marcelo Tounassi. Il faut avouer et à moitié pardonner baloba na lopoto. Tolobi, tibokoyoka. Bobembuka na mikili ya États-Unis, Canada, Europe, pe bipay na bipay komi facile, na bokasi agence de voyage Tour du Monde Service, wezali kopesa ba visa ezala na ba wewa. Yasika eye na agence de voyage Tour du Monde Service, ba papa, ba mama, bilenge basi pe mibali bo telema po mokonzi ya masolo ya visa na Kinshasa alobi moto nyonso o abunga kinzela zonga na molongo pamba te na teme serataka te. Olingi okende États-Unis d'Amérique na facilité, Canada, Europe na ba état Schengen pe bipai mosusu, agence de voyage Tour du Monde Service ezali kobeta yango dada lokola bale pe ozwi visa na yo na pete. Awa mikili ya poto eloko pamba ezala ba wewa bazozwa visa tembeza te. Po Tour du Monde Service et vendisa masolo ya assistance visa na professionnalisme nyonso. Ndenge ye moko le DG le plus compétent, Jean-Pierre Bassanga Lobaka, quand on connaît, quand on connaît pas, on apprend. Talawewa a komi canadien na pete. Kobuka na tendeko, olembi ko luka visa na ngomba ya mangengenge na ba jeune pépriere, ta na yo ekoki, po agence de voyage Tour du Monde Service mopangusi pizoli aye. Ozo luka visa en singleton, couple to libota mobimba na TMS visé zo pesama. Merci vraiment na agence na TMS na o basali ko na ngai ba kopaninga tina yoko. Promotion pe ezali olingi visa d'études na Canada, États-Unis d'Amérique pe Europe ezo pesama na $1,200, visa touristique na $1,100. Bureau ya Tour du Monde Service ezali na numéro 5151 ya balabala Kasavubu, quartier Matongue 1, commune à Kalamu, référence Carrefour des Jeunes. Otoloba Kite. Tolobi, Tibokoyoka. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Libengi Amaton de Zouamina quartier Kingu, na commune à Selembao, ezali kokoba kosala badega kolala kolamuka. Sima ya komema milimo ya bato ebele pe banda ku eteni o ya Kinshasa, loko la solution ezwa makaka te na mbula matadi, ndambu ya banda ku etikala ki pe ekomi kokende, bobangi ya bandeko, ezali bozongi ya mbula, po ya ngonde, ebuka kamabele, Emile Eli Raphaël, Ishako, moko ya baibabika kana kartye Kingu. Eza erosion ezali ba mbula ebele, ebele, ebele. Bato bake wana, bato bakufi, na nombre moko toko kolobate epe e engloutir ba maison e belé kande bozo mona ngwana tango mbule betaka na butu vraiment tola na kate mité mezaka ka likolo ha tola moki na tongo est-ce que ma belé bukani est-ce que fente salemi pemene ndako. Donc l'état a venir vraiment en aide la population oyo de manière que ba se sentir pe ke azolo toza ko diriger population. Ba effort population ya eteni o isalaka na tina ya kotele misabo pusani ya libengi ya matondo ezali kokokate pamba te esengeli na misolo ebele. Rémi Matadi asengi attention ya bakonzi a l'absence ya ndenge gouvernement atala kabiso te amona kabiso te ba biso population na ba petit moyen toza nango tosombaka basaki wana oya minene tosombaka ngo na kengabwa ba 9000 na ba transport ye koto awa na wenze ipende za na 15000. Oui, mais qu'est-ce que c'est comme 400 francs, 350 francs. Si tu as un sac,
to bengi se spécialiste o ba sala kango do musala na moni par jour to futa ka batu na 24000 soko ba ye 24000 sans compter main d'œuvre la fin soko ba sili se musala photo futa bango le soso en dollars. Donc nous regrettons parce que le gouvernement a absent to le ba absent pour le moment parce que zo mona ba fete buiba eteli benya matondo e banda na 1986 kasikino lelo ba gouvernement ya ndenge na ndenge yebi na kolandana mokote epesa eyano akubongisa malgré ba démarche ya ba notable ya eteni oya capitale tolobi tibokuyuka. Kin Live, magazine proche de Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Communiqué nécrologique. Famille Musonga Kele pe Kalunda bazali na mawa ya koyebisana baninga pe bayiba ina bango liwa ya mwana ndeko papa pe beau-frère Albert Musonga Kele Herold oazungiseki molimo mardi 11 juin 2024 kolandisama na maladie. Programme ya matanga epesami boye mercredi 19 juin 2024 veille mortuaire ekosalama na salle polyvalente Oasis de la femme africaine Ezoami na boulevard Lumumba, numéro 177, référence Pont Yama Yanjili. Jeudi 20 juin 2024, à 9h, Zotomowe Yokobima Ndakwa Malili ya hôpital Saint-Joseph na Limité, pe ekolandisama na recueillement. Nangonga ya 10h, Zotomowe Yokokumbama na Malita ya Kinkole Nouvelle Cité pour na Bokundami, pe na Bozongi Cimetière Nangonga 14h, Bain de consolation et copé sa manka kana salle polyvalente Oasis. Lié bisilié et pesami na motonion so. Tika ete moli monaye et pe manakimia. Kin Live, magazine proche de Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Awande magazine Kin Live Suki tozalaki na sengo ko présenter bino ango na kombo ya équipe technique rédactionnelle totonti bino botonti tika topesa mbotama elamu na delice mbumbuni muwala wazali ko souffler na bouju moko de plus tabo moyina ye magazine Kin Live pengai mai totombelio mbotama elamu delice mbumbudi muwala kasi ba konibanso ya diabète tension estomac pe babokono ndenge na ndenge club de santé zali kuke ya kufungwama na docteur Bayan pona kopesa bino lobiko kubotikala na kimya sima kamera zalaki Fabrice Ebengo. Kin Live, magazine proche de Kinoa. Kin Live, la vie à Kin.